il y a papa maso etali parce que lobi les qui anniversaire na ye to mekana ko sula muki papa maso ko bota mawapi et papa maso ko mama na nani donc moi un peu babilo qu'on a obino bosenga kinga et on est au sam sala na ngai. Merci beaucoup, vous êtes toujours branché na Just officiel. Merci. Bonjour papa maso. Ouais, bonjour. Zenze. Ouais, papa. Boni. Oui, bien, on a sous en forme mais tout ça va bien. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Joyeux anniversaire encore. Merci pareillement. Namukolo yayo. En tout cas, baby, ce soit en avril, ce soit en avril, le 28 avril, papa il est kaki déjà le monaki, bolonaki, bah si ça va dire comme sous événement où il est kaki lobby, nanda quoi papa. Donc tout ça vraiment ensemble nabino. Papa, en tout cas, bah fan non vraiment bah leli baby, tout mes canons que soit non moi muke likambo Italie en botama wapi mama na nani donc betela biso na vraiment parcours na yo ya ko botama quoi. Ouais, ngai na botami na kin. Et puis maman nanga komone mangani Elisa. Papa ngai komona ye Banza Alexis. C'est-à-dire ya 4 leki mobimba bana sima. Donc je suis l'aîné de la famille. Donc voilà. Maman a envie papa. Bon mi bale baza envie. Baza kanakin. Non. Mère ana Kabinda, papa za Pointe Noire. Bakabonati. Bona bango. Ah OK, au raison na rappeler nini lelo ce qui nzamba sungio plutôt ce qui nzamba sungio pour na ba parents na yo ba boti vraiment au raison na rappeler kama malamu pa na bango. Déjà na sala yango parce que baza lisuka moko nazana bango lelo soki papa zate o laksa papa ni papa leki c'est bien papa leki mais papa zaka papa o abimisi on a mokele donc lelo baza fier ya ozape na mwana bango Fabrice oyo azo représenter image na bango. OK, merci boyoki papa maswaku ndenge ya lobi na bino ke non esika botama tangi bino ko mama na ye papa na ye et ba parents na ye bas envie aza mona liboso ne baleki misato bazali donc baleki 4 OK bazaleti 5 donc baleki 4 liboso na ye. OK, vous a toujours branché na sima na ye plutôt. Papa maswaku siku na akotisa yo na musala oyo salaka ya théâtre eza envie ya kamutu to kaka yo moko osepela to muta kotisa ko kotisa. Non, ngai déjà eza inné, ezelo mo eza inné o na botami nango na koli nango. Déjà et banana ba poème ba serait ya classe quoi. C'est wana to ke na classe ndeza ba poème. Ndeza ba récitation ba nini tout ngada ba bando pona ngai ba seneto to sala na ba école wana. Ngada ba bando pona ngai tout et puis na quartier tellement ndo c'est que ça ba mère quartier trop de vimo wa ipsa ngai petit na yo faut ça théâtre et ça lo bien wa mango bo c'est que ça so fort nazai vraiment so natali bave danga banani tout so na bimi libanda na komo zo skoma na bango wana ngape na komo sala ngona oyelanga donc voilà c'est par là nde songo bololo ayaka ko benda ngai to musa mo ba groupe na so basima ba pale côté alors mbo mais là on t'a régi des eaux pour à venir c'est côté leur non loin na diwaze non loin na école moko batende donc ngana bando lungwa pena yangambi eza venu e kaboli ki sensu na matete nazolongwa yangambi na okende kuna ko travailler wana et puis après wana ndeze na yokutana ba songo bololo ba yo bendanga na bando travailler na bango ti na mo bima ba groupe munene pena na ndo ko teza pa ya Fredy Mbali Osombo
Mais nabumelaka te malheureusement. Après na yo longwa wana nde na yo ke Matadi suite ya mwa ku moko boye nakutanaka nango le nafongoli patisserie na ngai. Après kolongwa wana telme ekomaki bakangisa nga boye mama decidaki nazonga Matadi donc tokendaki Matadi wana après divorce wana papa na mama bakabwani déjà. Donc ça fait déjà des temps. Donc ça faisait déjà des temps. Tant que Matadi kuna pe nakanga maboko te na travailler pe na Nzaya Foi za moko ya ba comédien oyo asimba pe na pe Matadi azaki kuna après avoir yozala kuna nde na yaki se décider en tout cas yebika kin vite message na ngona kuna vraiment balana gite nde na yako zonga soki na après na ke point noir na pointe noire nde nakutana na monstre d'art Chico Pululu. Nde nakutana monstre d'art Chico Pululu après wana nde travail pesé sur kuna na baboté bato mususu toyokanga na pe na papa océan to bando travailler après un certain moment monstre d'art Chico Pululu défait que son âme repose en paix yem taipse nga foyakin par rapport à travail ndengezo kendele foyakin kinde et ça la ose à l'artiste pena confirmé. Merci beaucoup en Boki Papa Maswaku Negalobi. En tout cas vraiment Papa Maswaku merci beaucoup pour na de Bibiso awa na senga ki on est bandelité na peso merci. Papa Maswaku tout son nom comme ke balobi monde théâtre jalousie déjà to beta oui que jalousie déjà la dépris kala mais balobi poison et commis et le côté la milieu la bino bat ba commis vraiment ko banga ko rendre même visite pour même yata yo ndongo za na so que ko rendre moto visite ata et le ko mo en lia boté bleu ko lia bo ko et pourquoi mais peut-être kala izaka bongoté peut-être kala izaka ce que ko rendre moto visite ou se sentir que non oui n'azé pas collègue nanga et naza l'aise na ko ça la nyonso mais le biso artiste to ko na ba limite moko oui pourquoi. Ouais, c'est normal to ko na ba limite parce que toza pe na moi ba jalousie mal placée ko envier ya komi boye ndeni ni boye ngape tu vois donc na contexte wana moni mutu musako ako laksa oke alingi yo mena sa mutema linga kote mutu musako za la benga ko nyonso yo na mutu nda bo alelanga fort mais mutu ko tabenga kote ene mtalinga ko makasi koleka mutabenga kao uzomona. Donc ba réalité aveza tellement belé tozo kutana ba mambo belé zo pesa biso pe moi sagesse ya omoni to na mode confinement to na ba parler awa to na batu na biso pe tozaka na bango na ba parler mama te belé kaka okima ba mambo mususu o ba konza mboka basengi po tozala bien prévenir fête na ngai na fête ki ngoka na batu na ngai kaya moko nde bakotaki na préféraki tozala na ba voisin ba voisine ba nini tout na préféré za bongo tout partager ensemble donc motema mabe koma na autorisé et pas na biso ba congolais tout le monde na biso ça vraiment bizarre kozaka maele oyeba ko mibatela Mama Bekota, oui, bien sûr, écoute, mais puis ça fait beaucoup de moins là-bas. Loyenge mo boye aux amants la $1000 notre $500 na au CPL que panzon kana boîte donc mais ça na ba sous chaque week-end sauter comment la ngoya bino comment la bino a week-end sauter tumbo on sauter ki la masanga et tout ya bino artiste ndé to yoka non et comme bino artiste au bengi moi 4 5 personnes to za ba no boy o kangisi bango bengi moi quelques personnes moi libanda ale toke na biso boîte vie na bino komi bongo fête ezaka ndenge ndenge bino komo memela ba vie na bino biso alo munga ndeti balo ngolo bo le kan kala bandi 6 aye foko santige na yepati wana balo nyakala lelo esprit pena ya ki responsabilité kota makasi prévenir oyebi bien o participer pena ba film na ngai oyebi monda mba vina nga oyebi monda ma vina ngai nga balo ngenda su boîte tena
ngaso na ye boîte c'est que moto moko boya bengi nga na yebi kende na ye boye naza ta mosusu na mo intérêt mo boye to tobimaki parcours mona vie na nga mo boye to relation mo boye navandi ayebisinga te tokota na biso ato topartage ata nini et puis nalinga otambola nga mo te nalinga otambola nga mo te parce que so nayoki mposa masuba na ata na okende na verre na ngai ata na okende na verre na ngai bouteille etikala te ozo comprendre donc ngai eloko nakoloba eza nde balobaka connaître toi-même kokende boîte eza mabe te preuve ane toza bandeko bakendaka boîte ti lelo bato baa pene balara bakendaka boîte mais eza te ke so oke boîte eza place okesala tapage eza tapage te nga na oloba nini biso bato oyo bajeune oyo tobimi lelo oyo tobimi lobi ntango tobimaka toza na baplace so okomi boye ifo basentir ke oye kosentir eza kaka kosomba cetadire fo bato bacomprendre mpe artiste akoti awa ozo comprendre preuve ane badj na biso oyo bazalaka na biso tosolaka tellement bien na bango soki okoti omona binake bato baremarke ke moto moko boye akoti awa parce que nde babanda obwaka yo nde babanda okumisa yo eza nature eza bongo tozoka preuve ane lelo tomona yango boke place moko bokuta ata mosusu na pomba niance déplique aye bakobwaka ye bakotia banzembo ne ozo comprendre boke place moko bina fila ye bakobwaka ye bakotia banzembo na ye parce que c'est un artiste ozo comprendre mais ya batapage wana ntoura eza mwa pasi eza mpe na bato mpe basalaka yango mpe mais biso neti babiso oyo mpena espèce ekemba déjà donc temps na ya sauté na minute so totala nde so avenir ya badifanto Ok, merci beaucoup, Massoua Koulé. Merci beaucoup pour prendre l'anniversaire de Kilogi Magie, même si ma bombe est édition. Solina fond, le ma champagne fond, même pas. Ça pour les on va rappeler le dopé, ça pour les pères à cabine de vérification qui en parle. Oui, obligatoire, je dois le faire. Bientôt. Aza déjà. Bon, Aza maman Bukolo. Déjà ça te point d'interrogation. On est allé au moins internet. Batali olobi boye bazwika maloba na ale bavandeli yango analyse ba mama ngasa na ba pa mangasa. Bandi mama ko to beta solo. Ngaki zaza kenda mobembo ngovinga kabato mama mangasa kisongi songi atika kate ko be banana bato papa mangasa. Papa mangasa mama mangasa par le bon mangasa. Et bien tout cas vous changer. Papa Massoua Koulé. Pas le but qui depuis pour mi ma caisse si pas ma possible nous on va faire des artistes des films qui se vont penser mais ça là où on ça bale ba pede non to éviter quand tu yo ka ba pede ba ko mi ma caisse na mi ndeti nani yo ba émission de la ko mi pede même si yo ka ba yo ka oui donc ba bi ko mi ma caisse si on n'a pas bon la ti pas dans l'émission mais ba mission ko na ba ko mi ministère banani donc quand on est dans le cas tu vas bien que mission ko na ba ko mi ministère nga pe na tenga yo na tout na yo parce que il nous doit aller en tout cas na éviter en tout cas na éviter monde à pédophile ezali mais na ebinde tena na komi pede na nani wana tamsusu yo yo doko sanga kombo tamsusu na koyeba ouais that's nice on a évité nga pe na tunyo parce que na évité dès le logo ba ko na yo lukayo c'est que nous tous nous zo ko pe sanga to subi les arbres peut-être bangi no kara ke yo ebika masolo na bangelo te nga banga mutu te na banga nde nzambe bangelo te mais na respecta bato tokoloba te likambo eza te toloba na miso c'est pas bien comprendre biso déjà so bamoni o kaka olati mwa bien mwa façade ebongi moke mwa 100 francs ya otia mwa carburant na kare emonani bamoni mwa bien akomi pede otika théâtre
Mata bofinga etali ngate na sama sana yango senga kuna zabo ata finga e plus belanga lote ba baluba mabime bakutona ngai nde nawe ato finga bakosa makambo baloba nga mobale princesse ngai boye ata aucun jour okutanga naye na mbeto jamais parce que aza mwasi ya moto nga mpe naza mobali ya moto ozo comprendre donc bale zondi bato bazala bongo bato ya keto oyo bakanzelaka bato babata keto babata contre molema bato koanvie nde bango bakanzelaka bato moto pena ayebiki te nzambe papambolaka bato akoloba bilo wana ti moto bakomprendre kako mipede seke bomokangi na bamibali banini tutututu akomi na basymptome wana odia banini ebele batraitaka bo garso aza peleti ebele balobango me ye ndeni aza bongo eza ndenge nzambe asala ye maza pede te aza mobali ya moto ozo comprendre aza mobali ya moto quelque part ntango balobaka ne bongo ça fait aussi mal esalaka pasi ozo comprendre donc ngai loo nakoloba kaka baloba mabe me bakuto nango te toyebi ke monde na biso na côté spirituel makambo edéveloppe ebele bandeko mosusu mpe baokota bascience baokota mpe bamonde mosusu mpo kaka bato bamone kaka ozo comprendre eza bon nga mpe na évité ka ndobi bandeko mosusu bakota basiance nga mpe naokekela bapriere mo angirangire baartiste mo bakomokangala bakomoke priere angirangire baartiste yango banani toyeba te baartiste yango banani toyeba te omoni problème ezalaka nini journaliste ntango bayebi so likambo luko oyeba détail ndeti nga asambela na ngirangire yebisa ngai église na biso eza kaka donc ntango okota veni mbamo ozomona okontinue akoye biso ya ngirangire combien d'église eza ngirangire batika kosangela bakomba baeglise ya bato biso oza ngirangire alors toyoki te place moko basukolaka bato bakataka motu ya niau bazongisi nde nalanda na bémission nde baloba non nambokango te nga na mwa ngirangire na mwa nyanga naza parmi bato bavalorize mpe ngiringiri na nyanga par rapport ya baartiste oyo mpe balekana parce que awa bakomo babengango nyanga raoud beta même gaga liboso ekota na chaîne nanga koko nyanga oyo esala mpe makambo toso omoni na biso elo moko loba likambo oyo yomoni te nabomba te nazwi biso bon tosolola nga nayebi so kasi nga nafongoli yo ti nayebi so oke na niangara to na église na ngiringiri awa oyebi to wana combien de nganga na ngiringiri oyebi to wana combien de musulman na ngiringiri oyebi to wana combien de prêtre na ngiringiri tona combien d'églises ngiringiri yo ngiringiri ozomona nga liyo toto nde ngiringiri monene makasi mais église moko na ngiringiri awa esokolaka bato bazolongolaka motu ya lion bakangi bakatisi motu ya niau basokoli bato ape bazongisi niau yango azongi non namonango te non nayokango te donc bato babimisaka kokende loba na bafanatique de n'importe quoi eza bêtise so sali chaîne na yo zwa temps ya koluka actualité otia na chaîne noke ya koloba buzoba oso comprendre biso ovanda na ngiringiri to na baeglise na ngiringiri soki yo olobi ke na ngiringiri église moko eza wana ntango bato bayoka ke maswa kosambela na ngiringiri siko ebimani to bayoki intel parce que ngai na bapeti na ngai na bato tu tosambelaka église moko yebisanga ntango yo beti lisolo ya bongo ozo comprendre ntango beti lisolo ya bongo moto akotuna yo ata ndeni nakilanga église église nano ape na ngiringiri déjà sangwa mabe ekei église ya ngiri eza bien te
tolukaka baactualité toluka maloba ya koloba na YouTube tokende na bavie privé ya bato mosusu toza bomona bango bafille atiaki mwasi na pale ozo comprendre est ce que babeti lisolo bavie na bango te mpo na nini ozwi face na yo obombi kozwa face oyo eza te ocreye obimisa yango prendre donc bato batalaka biso baza bazoba te bato batalaka biso baza bazoba te ntango ozopase message yeba ozoloba nini bamaikare eza te baekankare eza te baelimination eza te oyebi combien d'église eza na mokili oyo basianse occulte eza te oyebi combien d'église eza na mokili oyo tozoka aka na ngiringi oyebi combien d'église ya mabe eza mais lisolo ya église moko bagene oyo ya théâtre bakomi kokende kunokola bango baosani nano nayoki yango te nga naza na ngiringi ce qui est vrai vous comprenez il faut pas tolobaka oyo eza te olobango mpo ekota na mito ya bato mpo bato bayokaka biso vous comprenez yebake oyo Joyce olobi public oyo aza na ndako ayoki yo parce que ayebi ke yo ndo oza na monde wana vous comprenez eza bien te nde toza boye na mokili moto nyonso osalaka mabe vous comprenez to bandozo bavie kaka ya baartiste nde to obi baartiste ebele bango bapede ti bo balesibienne oyo baza na basi na pale mais atiaka mpe mbanga fort na tv abetela mpe mobali nde moo boye tolo malesibienne ape na mwasi toye basi yango mpe bayaka yokona ye biso te nga atangana te mpe basi yango oyo bazalaka na baya kolinga mpe bapeti na biso po biso babanga oyo olinga nga oyo olinga nga mpona sala nini nga nalinga nga bafia teatre te nasiliki te yokana ye biso tosiliki te me tolingi nde tozongisa makambo na nzela tozala baconscient fanatique na biso public na biso oyo balandaka biso bazalaka na posa vrai message bien que lelo bagene pressé biso bagene naloba bagene lelo te biso bagene toza pressé nga mpe fo nabimaka nga mpe fo bamona nga eza na bato ebele baotengama baokeba nzela mabe ozo comprendre baokeba nzela mabe eza bato ebele lelo oyo mpe babebisi mpe bavi na bango nzela mabe eza mpe kisi te okozwa mpe mwasi ozwi mwasi ya mabe ainuire vi na yo ozo comprendre yango wana omoni nga na bando aloba naza presse ya kobala te te naza deya na mwasi nadeya na mwasi kasi na banda oluka te kasi nazwi te na banda oluka te naza na mwasi tata mokolo boye naoza célibataire responsable mpe ya bandeko na ye ya bato mosusu mpe ya famille na ye oyo mpo azosunga libota na ye ozo comprendre donc ndelo na oloba toyebaka eloko nini ya koyebisa peuple oyo balandaka biso ya koyebisa bafanatike oyo balingaka na se déchaîne te oyebi nini na se déchaîne te topesaka nde public message vrai ozo comprendre biso ozalaka ngiringiri sala micro baladere bima awa na ngiringiri tuna bato ngiringiri est ce que oyebi église moko awa basokolaka bato bakataka moto aniabu ezongaka baartiste comédien bayaki ebele to banini oyoka baoyebisa yo eza faux ozo comprendre bebisaka baréputation ya bakartier ya bato te c'est pas bien ce n'est pas bien. Mais awa toza na combien de marabouts, toza na combien de musulmans, toza na combien de mualim awa na ngiringiri, toza na combien d'églises. Mais l'église eza tellement belle, mais il faut qu'on puisse un message eza vrai. Oyebi ceux qui quartier moko boye ekenda sango, ekenda sango
na ndenge ya mabe du coup même bata côté on a babanga rapé vous comprenez bando banga pe ke ba boye vous comprenez babanga omona ke sango wana pe panza na ba surtout ba jeune na quartier banani mo puko ya pe micro baladeur ozui pe avenir ba pe ça peut témoignage ta mususu ya quartier na bango vous comprenez ye aza témoin papa yaka ye ayo bongselanga clean mwana ngirengiri ya tongo sikoyo ayo bongselanga climatiseur mwana ngirengiri ya tongo sikoyo tuna ye question yo tuninga yazaki te na tozaki yango te yazaki te papa je m'excuse bayebisi biso ke église moko eza ngenge bachaine ebele baoki kuna soki baartiste baoki na église wana toyeba bandeko mosusu basaki baémission balobaki kataka mito mais siko toyebi te soki eza te yango na biki vie na ngai maswakule azala na niveau mpona kitele ekitele nona tomekama kopanga nano masolo yango soki eza vrai bana botama nana ngiringi mayika mambo pana biso l'église normalement tout normal l'idée ya plutôt zakane na beni eboso oh défendre l'idée à te nzambe naza nzambe merci beaucoup de continuer boulot là balobi botika biloba loba soki église moko eza nango kote te kobabela baninga charge te parce que oza kobebisa baréputation ya bato eza kitoko te so oyoki sango garde sango no message nokobako na motema il faut pas olekaka na te mpona problème ezala nini ce n'est pas bien problème ezala nini oyoki lisolo kongole nga na beteli yo lisolo moko na fabrique yango yo mpo zwi oki obeteli interne tuna bango église yango ezalaka wapi ayebi te aveni nini ayebi te numéro combien ayebi te esokoma kuna onde kaka faux bamama ngasa en tout cas botika vraiment botika eza bien te kobebisa réputation ya baninga na mile na bango en tout cas toluka vraiment lea toleka na liboso ya bato to annonce message toyeba nini toluka wana ezalaki vague mpo baartiste bazokufa kufa ebele tellement baartiste bazokufa kufa ebele bozwi église ya bato to commune nga siko elo pena oyo na odefendre eza commune na biso jovi angerengere et puis prière na nango eza même église na ngai donc après église akontinue église elandi ya biso na prière wana ozo comprendre donc ntango ozobeta lisolo ya ngerengere biso ozalaka na ngerengere olingo osani obebisa image ya bandeko mosusu ce n'est pas bien eza bien te so omona oza leloko aloba te leka banda koyebisa bato ke te ngai nde na grand lele nga boye tututu beta histoire mosusu ntango mosusu eza ya yo oyo osalaka ke kokende obeta bahistoire ya fabriquer les solos ce n'est pas bien lelo comme nga na solo na fanatique mo avant-hier a souhaité ma joyeux anniversaire c'était na keno moi prière chaud na nini prière prière wa pnesi na ngiringi bino kutu on comprend bino kutu na c'est OK c'est bon tokeno église tokomi pe na kota yoki de amakelela banzembo kolo yeso yaka on comprend to continue l'église on continue cha vidéo tala ndeti omoni sani bakatela bango eza wapi bakatela nyawo eza wapi nzungu basokolelaka bato eza wapi to kantini oto nini basokolelaka bato ce n'est pas bien occupe-toi de tes affaires loba likambo oyo yo oza na bref koloba likambo te mpo oyokaki okobima mama ngasa. Ok, merci beaucoup, merci à papa Maswa ndenge ya lobby. En tout cas, yo mutu vraiment ozoleka po annoncer message na yo yeba yo koloba. Koloba kate po ba se plano. Ils appellent ba fan mususu na ba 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 te. Eza fan mususu nga mutaki bine po mukepe alobe télévision c'est tout. Il faut qu'on le bolo bisa kaka image ya bande mususu, ce n'est pas bien. Après obega otolingana. Olingana. Eza bien te. So yo ki makamba bongo. Pourquoi oleka na on fait pour oleka ba doso to ka ba yeba. Pourquoi regarder en fait? La réalité est dans le monde, na biso eza bizarre.
fille mosusu akotalaka po yo nzenze okomi na impart mpe boye pa akomi keto na otala ebi nga na lelo nde na lelo mela ngai tomona suna bafilme te non c'est bon naza na nga navai na ngai nakooblige motu te to nakoyebisa te andeni ozobengaka na casting te nde bato mosusu bayaka pa nango naatangana te obenga na ye na sali obenga te navandi je travaille chez moi naza daya na maswako tv donc oyo naosala ata nasali garde bato baomonanga naza nao nasera garde donc après confinement après makambo oyo tout tobandi bapilme oyo tobanda ye déjà otourne oyo eza déjà source eza filme moko ezoya naoloba te toza kimia toza posé tozotravaille maboko te bafanatique na biso vraiment tozobanda bafilme nde tobanda bafilme oyo todémarre mbala moko bafilme donc bozela biso. Merci beaucoup papa Maswako moi liloba nasuka pour l'émission lelo parce que le biso tozala besoin moi liloba nasuka mamote na ba fan merci beaucoup na bato tout bazwi ta ya souhaiter ngai kopesanga ba joyeux anniversaire na bandeko mosusu bazwi pe batante je vous aime tellement beaucoup donc merci beaucoup na bato tout bazwi chance ya souhaiter ngai nzambe na nga apambola bino tobaki bien tofete te ezaka ke mode confinement tozali na palin bato bazali na ndako mwa nini nasaki lubu mpe ya mado nambaki pondo madesu ifale bato bagriote kaka ndenge ezalaka epuis biso tokofete après confinement tofete yango na orphelinat na bana ya bitike donc tosala yango bongo donc bato to balingaka biso oyo balingi ya participer tozala na elongo bacontacte biso kaka plus 243 89 16 835 Nasuka. 243 89 16 835 Nasuka. Moi je fais ça souvent, chaque anniversaire na Salano, sauf que bande comme ça na partenaire na boss Carlos Osvaldo, ya mama Dieno Kamba, puis Fabrice Mola ya Sorgan tika mama Olga Maduda, mama Dolo Swenga, Stéphanie Kabeya, mama na Peniel donc na batu mususu bandeko ebele Get Kisamba papa Gaston Chenda GPX agence ya Sir bato ebele pena base decidaki tout un message ndeko mosusu pa ozala na lipa aza na posa sunga ata mosusu azwaka moye wana te donc ako profite mpe wana boke tala elongo na ye bandeko oyo baza na orphelinat donc nayebi ke merci beaucoup merci pour tellement évident. Vous savez, massivement, vous n'avez jamais laissé une adresse officielle. Merci pour les émissions et ceux qui n'ont pas. Bye bye.